Bonsoir chers amis, bonsoir bandeko nyonso oyo ya ba congolais oyo bokolanda mwa message ndambo oyo naye ko partager na bino na soir lelo. Depuis occupation batieli biso mwana Tshisekedi, ça fait bientôt 4 ans. Ba occupants bamonaki ke ba congolais ba détester Hippolyte Kanambe, mercenaire Kanambe, de son vrai nom, hein? Hippolyte Kanambe, na ndenge ba congolais babengaka ye na kombo mosusu ya Kabila. Ntango bamoni ke pression eleki makasi na ba congolais, pression na biso esalaki ke bato batie biso na situation toza nango lelo, bamekaki quand même kovanda kosala analyse comment bakoki kosala ke ba déjouer ba congolais vrai problème à Congo, bamiroite ba congolais ke changement moko bosalami na mboka na biso Congo. Voilà, comme famille Tshisekedi, a commencé par son père Tshisekedi, bazalaki déjà na kati ya système oyo bacongolais bazosubir lelo. En 1969, selon Papa Honoré VH, amekaka kobetelaka mwa lisolo moko, abi ke non, na 1969 Mobutu, ntango akendaka na ONU, baprésentaka ye déjà carte ya Congo en 1969. Et en 1996 96, ntango guerre ya agression ebandi, mais Honoré Ngbanda azwaki vol 7 jours après attaque ya Uganda na Rwanda et Burundi. VH azwaki avion, abengai Museveni, azwi vol, ake na Kampala, akutani na Museveni. Museveni ayebisi abi: "Non, Honoré, problème boza nango sikoyo, mpo guerre oyo esila, biso totika kokɔta na mboka na bino. Tala nouvelle carte yango nalakisi, okende kolakisa Mobutu." Papa Honoré abeta lisolo yango, mais akɔtaka mpena na badétail te, mais nga mpena amekaka quand même koexpliquer nga bamakambo mosusu. Azwaki carte wana Museveni apesaki, ake nango, aye nango epa Mobutu, epa maréchal Mobutu, alakisi Mobutu. Mobutu aye kose souvenir na problème na carte oyo balakisaka ye na 1969 na États-Unis. E Museveni ayebisaki abi: "Honoré, konéglige eloko oyo te. Soki onéglige yango, oyebaki tokokóma ti Kinshasa, parce que eza biso te, mais eza na bato moko baza derrière biso nde bazopousse biso." Malheur na biso bacongolais, totombe mabe, parce que au moins majorité ya bacongolais, nous ne sommes pas des patriotes. Toza bato tolingi jeep, tolingi mbongo, tolingi mituka, tolingi bavilla, mais tolingi mboka te. Malheureusement ke Tshisekedi mpe aide système oyo eza lelo, ntina ndenge badéstabiliser mboka na biso. Biso na diaspora, ntango tobandi mobilisation, tobandaki système à bouche à l'oreille wana, réseaux sociaux ezalaki nano te. Ntango tobandi mobilisation, tobandi kokende vers bandeko na biso bacongolais, tozoyisa bango makambo, ezalaki vraiment difficile mpo bacongolais bameka kocapter discours na biso. E bato ebele bando omonaki toza koinventer, eza mythe, eza eloko moko oyo tozocréer yango, kocréer, tozokosa. Bato bazalaki na terrain na Kinshasa, oyo bazalaki proche ya mercenaire Kanambe, Hippolyte Kanambe, bango bamande kojouer rôle moko ya koendormir bakinois, surtout bakinois. Quand je dis les Kinois, parce que tose bazaki mingi na Kinshasa dans 2005, 2006, 2007, mpona éveil ekotala kati ya Kinshasa. Et système tellement eperduré et barwandais bazosala système ke chaque fois baza na bajoueur oyo baza na bande de touche et bajoueur oyo baza na terrain bazojouer, na sens ke ezaka équipe moko, mais bazokabola bapoule. Poule mosusu oyo baza lelo na kati ya opposition, poule mosusu lobi bakomi na pouvoir, ainsi de suite. Même na diaspora awa, ngata na bandaki koyebisa bacongolais makambo avant. En tout cas, vraiment nazwaki combat, bainsulte mpa bandeko na bacongolais mingi, banda odute na nga. Ok, nga nasala kuna, nayebi makambo wana, nayebi comment bato wana bafonctionne. Différence ezali mutu mosusu ayebi makambo yango te, mais osala yango bavideo, mais mutu mosusu ayebi yango. Mais bacongolais bandaki kodouter. Ntango banda opekisa bacongolais famille Tshisekedi, mingi banda kokanisa ke nazoyina famille Tshisekedi mpo naza contre baloba. Or ezalaki problème wana te, ezalaki problème ke Tshisekedi azalaki na kati ya mayo wana e na mwana na ye, parce que Félix na 2003 azalaki na Rwanda. Je pense que bacongolais boyebi yango te. Na 2003, Félix azalaki na Rwanda. En 2014 nde baservice ya barwandais batie ye na terrain, abanda sikoyo service, abanda boulot Félix. Situation toza nango lelo, soki vraiment na ye quand même koloba moke mpo occupation, bavandi baobserve. Bazotala diaspora, bazotala bango baza na Congo, baye komona ke Félix vraiment azali mal aimé epai ya bacongolais. Et Félix même lokuta tellement aza mpena lokuta makasi, mwana wana, mwana Tshisekedi, ye à part bonjour nde alobaka vérité. Tout ebimaka na monoko ya mwana wana eza lokuta, Félix. E baservice ya bato wana baye komona ke non, moto na biso sur le terrain e na epai ya bacongolais nyonso tu aza vraiment crédible te. Il faut tokomisa ye crédible, il faut bapesa ye mwa formule moko, bakomisa ye, hein, mwana valeur devant bacongolais. Ye nde sikoyo omoni bacréer bino aventure ozoyeka na Kivu, situation boyoki oyo basanctionne Rwandair, oyo baconvoqué Kariga, ambassadeur ya Rwanda na Kinshasa. Tout c'est faux. Pourquoi nazoyela bino ke eza faux? Na kokɔta na badétail mingi te. Bazolinga bafaçonner Félix parce que première opération, première mission bapesaki ye, tya bacongolais baya kozwaka visa na aéroport ya Njili, sala ke yebisa diaspora bazonga na Congo. Wana ezali première mission. Et deuxième mission bayebisaki Félix, oyo mpe Félix parmi baaccord oyo asignaki ezalaki il faut reprise ya baconcert awa na diaspora, parce que eloko wana ezodérange Museveni na Kagame, parce que Kagame na Museveni bazomaîtriser tout na Congo sauf rien. Maintenant, inquiétude na bango eza moke epa na biso bato toza libanda. Félix asiraki bango abino nga na kosala makasi concert ezonga. C'était Félix ntango asignaki baaccord na ye, alobi non, navandaki kuna, nayebi bango, na kosala makasi concert ezonga. Bayaki kotenter biso na eloko elekaki le 28 février 2020. Wana ezalaki premier test oyo bango basalaki biso, parce que Félix ayebisa bango ke non, lokola bato mosusu balandi nga e batribaliste baluba oyo mpe balandaki Félix na pouvoir na ye wana azwaki wana, bango babayi ke non, kote oyo bamoni lokola ke biso tokomi mpe déséquilibré, nde bamekaki biso na eloko ya oyo elekaki na 2020, oyo bino nyonso bolandaki wana ya petit wana Fally Ipupa. Ntango eloko wana ndenge esalaki wana, ndenge elekaki, biso nyonso toyebi. Babandi sikoyo koétudier, parce que omoni biso oyo tozobundela mboka, bamisusu babengamaka bacombattant, bamisusu bazalaka barésistant, mais nga personnellement naza résistant. Problème na biso, toza na difficulté ya koanticiper mpe ya kocapter message oyo ezouta na temps ya ennemi. Ennemi oyo biso tozobundisa, biso peut-être tozosous-estime ye, mais ye aosous-estime biso te. Problème na biso, tomanque batechnicien. Toza na bato oyo bakoki kosala baanalyse mpena ya bien te. Toza na bato oyo bakoki koya na bainformation moko concrète te na bavideo. Toza na bato te bakoki koorienter bato. Orientation eza te ke okomi mwana moto. Orientation eza te ke moto wana aleki na mayele. Peut-être makambo mosusu oyo ngai nayebi, yo oyebi yango te. Okozwa mokolo nanga na mbula, okozwa mayele ka mosusu, mais ngai nazala nasala na bato ya baservice ya bato wana ya bango te na ya mboka, mpona tokɔta na baamalgame te. Nayebi fonctionnement eloko ndenge ezalaka, nayebi comment anticiper, nayebi comment ndenge nakoki koorienter moto, mais mosusu ayebi yango te, mais alingi kaka bamoni na bavideo yango. Moni ere moko kombango ezozwa neti forme, ere moko bato bakomi epai ya mbobe. Ennemi, soki ozobundisa ye, soki yo ozocalculer ennemi wana te, yebaki ya kocalculer yo. E soki azocalculer yo, azocalculer yo mpo yeka, azocalculer yo te mpo osali baaventure. Tout d'abord, na combat, eloko ndenge wana banéglige yango te. Chaque information oyo eyaka, il faut pas négliger. Bato wana bakota na baréseaux sociaux, bazodésorienter bacongolais na baréseaux sociaux e baza na bafaux compte ebele oyo bazotravaille nango. E malheur na biso bacongolais, na ngambo na biso mpe bato bakoma baperroquet, bato bakomi kosala théâtre na baréseaux sociaux sans bayeba ke eloko oyo tozosala eza très important mpona future génération, biso bana, bana na biso, ainsi de suite. Bato wana baréussir kotya mwana Tshisekedi. Bamoni ke Félix aza na crédibilité esu te, balingi bapesa crédibilité epa bacongolais. Bango moko bayebisi ye, babi sanctionne biso. Eza bango, bango moko mpe bayebisi, babi kosa bacongolais ke non, bosuspendre Rwandair na Kinshasa. Moi, je vous confirme, c'est faux. Basuspendre Rwandair te, eloko te. Baoseka bino, baoseka bino. Badéclaration nyonso omoni baosala wana, oyo baye koprésenter bino bamilitaire rwandais bakangi bango, tout ça eza théâtre de chez nous. Premièrement, Ntango bomonaki armée ougandaise ezokɔta na frontière na biso na Bunagana, boyokaka Kinshasa alobi, boyokaki alerte générale, boyokaki baconscientiser Bacongolais mpo babakende tosala face contre baenvahisseur? Non. Ntango bomonaki armée rwandais ekɔti na territoire na biso la journée, en plus bango bakɔta esu na butu te, bayaka na bo na moi, aux yeux de tous, boyokaki bato wana basala déclaration ke tosanctionne Rwanda? Non, basalaki yango te. Armée ya Museveni, basignale biso baza na Isangi, basignale biso baza kota Baye. Baye ezali na frontière ya Centrafrique e na Soudan, eza mwa mosika te na Baye, eza mosika. Baye wana eza secteur moko eza mpe na or mingi. Basignale biso ke baza na Ngombari, kota parc Garamba, parce que basecteur wana tout nayebi yango bien, natangaki yango, nakóma mpe kuna, nayebi basecteur wana nyonso, parce que na Congo ndenge toza wana, toza na bacoin mosusu na Congo, soki ose retrouve kuna, okokanisa lokola oza na Mali, okokanisa lokola oza na Nouakchott, na Mauritanie, mais nzoto eza RDC. Nga première fois namona chameau, namona chameau na Congo, entre frontière Soudan, Uganda na ye biso. Namona chameau kuna, marché moko ezala kuna chaque jeudi, baarabe, bato bayaka koteka babiloko na bango place wana. À part wana, na marché ya Durba. Marché ya Durba ezali entre frontière na biso na Uganda, toujours na province Orientale. Bakosaki bino situation ya Minembwe. Ntango Minembwe eyindaki makasi, nazomekaka même kaka kofungola bino mwa cerveau, bocomprendre ke tout oyo Félix azosala eza lokuta. Félix aza na souci ya Congo te, et surtout Baluba oyo baosoutenir ye. Félix aza na souci na bino te, apensaka même pas na bino. Félix aza na souci ya ye personnellement, na vie ya luxe akomi nango, na ndenge azoremplir bapoche na ye na babillet vert. Dossier ya Minembwe, bakosaki bino ke non, baanilaki ke Minembwe eza lisusu commune te. Félix alobaki yango encore, aza mpe lokuta makasi, mwana wana Tshisekedi. Bakosaki bino, mais nde tosolola na bino boye, ekoma Minembwe, Minembwe ekoma commune officielle. Banque centrale ya Congo bafungoli ONG moko kuna na Minembwe, badefisaka bato mbongo, eza officiel, c'est confirmé na Minembwe. Mais bakosaki bino ke non, Minembwe baanilaki décret wana mpo ezala commune, mais ekoma commune. Aéroport ya Goma ezali 2 km 800. Aéroport ya Goma eza 2 km 800. Balingaki baprolonge yango moke, mais bazokoka te, parce que mpo na volcan, parce que na suka aéroport ya Goma, volcan. Soki oye kote bavol emataka, kote oyo eza mbamo okota na quartier Virunga, entre Virunga, Birere, lac Kivu, parce que nayebi yango, navandaki kuna, nasalaki kuna, toétudia bazone wana nyonso, nayebi yango. Moyen baallonger aéroport au moins quelques centimètres po koka 3 km, bakoki te. Basuki yango kaka 2 km 800, donc 2 km 800, donc ita piste aéroport ya Goma, mais eza quand même serviable, ezoservir bavol na bango. Rwandais ekoma ovanda wana. Soki balobi ke basanctionne Rwanda ou ambassadeur wana Karega, il fallait baconvoke ye. Baconvoke ye te. Bango basali bino théâtre na télévision, baleki na TV, bakosi bino, mais réalité eza na terrain eza yango ti. Félix soki alobi ke asanctionne Rwanda, ebongo équipe d'avance, chaque voyage oyo mwana Tshisekedi asalaka, ezalaka na équipe moko eyaka avant ya koma, ezalaka Barwandais, eza Barwandais. Moto azali patron ya chef d'équipe wana, nayebi ye, nayebi même nkombo na ye. Félix akendaki na États-Unis wana, nga moto nalobi yango te. Bato babeti masolo wana ezali batribaliste luba oyo balandaka Félix comme roi na bango. Nayebi te soki mpe chef coutumier na bango. Baluba balandaki na hotel mona États-Unis, ta bakomi kuna, bakuti Rwandais mo azobenga na bango na porte. Bango moko Baluba wana, batribaliste nde balobaki ke non, comment toye kotala soi disant président na biso, mais Rwandais moko abengani biso wana? Eza sur don te. Donc équipe d'avance oyo eyaka kopréparer terrain, bayaka 7 jours ou 2 semaines avant que Félix akoma, ce sont les Rwandais, ce sont pas les Congolais. Est ce que alongoli bango na entourage na ye? Ebongo baconseiller stratégique na ye nyonso, baconseiller spirituel oyo Kagame atiela ye tout autour na ye, bazocamper tout, tout, tout autour na ye, est ce que achasse bango? Ça, c'est faux. Donc nazo comprendre sikoyo ke difficulté na biso toza nango lelo, tozali na bato baopesa biso vraie information te. Réseaux sociaux ekomi inondé na mensonge, na barèglement de compte. Moto akoleka, yebi eloko akoloba te, na ye ndeko akosala video oyo nyonso bozomona bazofabriquer na Kinshasa. Petit wana Patrick Muyaya, petit wana nyonso azoloba wana eza lokuta. Bango moko baservice na bango evandi, baye badicte bango bosala boye, parce que bango baza koétudier population oyo avandi na kati ya Congo, population oyo aza na diaspora. Baza koétudier chaque comportement na biso, ndenge toza koagir, agissement na biso, raisonnement na biso. Donc tout biso toza nango, même na baréseaux sociaux, baza na baexpert oyo bazoétudier biso. E biso oza na bango te, biso oza na bango te. Moto azalaki spécialiste na badomaine ezalaki Mesonoro Ngwanda. Malheureusement, le vieux nous a quitté. Donc etumba oyo tozobunda lelo, bandeko, bosous-estime combat oyo te. Toza na combat moko eza tellement makasi. Bato wana babomi éducation, babomi santé ya mboka wana, babomi économie ya mboka wana, babomi armée ya mboka wana, baboma déjà politique ya mboka wana mobimba. Tout politique ezala kuna te, politique eza te. Et maintenant bazwi bato oyo baza bapasteur, bato baza quand même mwana influence na population, bacorrompre bango tout. Donc bacorrompre bato wana nyonso tout, sikoyo baétouffe population. Et maintenant crainte na bango eza kaka biso bato toza mwa libanda na diaspora. Mais malheureusement mingi bazocapter masolo te, bazoyeba yango te, bazoyeba ndenge nini bakoki komema combat oyo. Vraiment eza combat moko non. E nga nazalaka trop fier na litre nde nasala yango. Je regrette rien na makambo oyo nasalaka. Nazalaka vraiment fier parce que nayebi valeur ya mboka wana. Nga valeur ya mboka wana namonango na classe, namonango mpe na miso. Nayebi richesse ya Congo na maloba te, nayebi richesse ya Congo babeteli nga lisolo te. Ngai Congo nayebi yango au moins, si je peux peut-être nakoki koexagérer moke, mais en tout cas vraiment Congo nayebi yango moins 85 na nord, sud, est et ouest, parce que nazwaka mwa chance moko ya kosalaka théorie pratique, théorie pratique. Je me souviens, en 1995 97, tozalaki na professeur na biso mando apesa so cours moko boye na kotanga yango awa te. Mokolo moko tokende kosala baexercice moko na marché central, mpe tokende na Gambela. Ntango tokomi na Gambela, eloko wana ti lelo etikala na motu. Vieux yango azalaka major, malheureusement kakufa, babomai na Barwandais. Tokomi na Gambela, atie biso moto na monakwe na ye, abi na ozongela bino après 45 minutes, boyebisa ngai eloko nini bino observation na bino bomoni awa eza nini. Donc moto fo apesa ngai réponse na ye. Ntango tokomaki wana, aye kozwa biso après 45 minutes, toke kosala briefing. Tabandi otuna biso soko baquestion: yo omoni ndenge, yo oza ndeni? Biso tu tozwaki te. Nga napesi oyo yanga, baninga nyonso, moto na moto alobi ya ye. Ayebisi so bino bozwi te. Nde natie bino na kati ya marché, yo okotaki wana, matoi yo banda oyokani. Ngai nayebisi na bino, ndokaka makelele ya bato, koto bazoswana, koto bato bazobelela, koto moto azoluka somba, ainsi de suite. Abi te, soki oye na place wana, ezali conseil gratuit nazopesa bandeko nyonso ya bacongolais. Soki oye na place, nazwaka mayele wana epa vieux wana, mais malheureusement Barwandais baboma ye, parce que epasaka na liste noire ya bato il fallait baboma na Congo, ndenge bamuza mabe bakufa, ndenge bagolowa bavieux na biso egwalo. Donc bato ebele bakufa oya osite bakombo na bango nyonso eza te. Ayebisi biso ya bino lokola natiyaki na bino na marché ya Gambela, nakotisi bino na bike, bo observe, moto na moto apesanga réponse na ye. Eza exercice napesi bino, me bozwi te, parce que ntango okoti awa, soki oyebi ke na ye na marché, ngai nazokende kosomba bijou, okosorienter mbala moko vers bijou, okoki osomba yango. Soki oyebi ke non, naye kosala bacourse na osomba poisson, okose diriger vers poisson, okozala jamais okei place ya poisson ele moko oke koluka balwa bilamba, ainsi de suite. Nde biloko bacongolais tosala lelo. Soki okei na kati ya marché, ata oyoki moto azobelela eloko mosusu, yo loko ozali na besoin eloko wana te, okende na eloko oyo bandaki koluka mpo oumela te. Yango moni komba na biso eumeli, parce que bato bayebi eloko tozosala te. Soki okoti na kati place makelele ezali, soki oyebi ke non, awa nayaki kosomba nanga canette ya Coca, osombi canette ya Coca, obini, ekei. Eza teke okomi na canette ya Coca ele moko, ochange, oke koluka eloko mosusu, ainsi de suite. Okomela place wana, baya oyoka yo to baya okuta place wana. Donc toza na difficulté lelo oyo. Bato bakosala bango bavideo na bango wa Congo eza mpona tout, tout le monde, tout Congolais aza na droit kodéfendre mboka ne mpe kolobela yango. Mais moto ata azoyeba eloko tasi yaka koloba. Sikoyo batie biso na kati ya confusion, toza lelo embrouillé, bato bazoyeba te qui est qui. En plus eloko toyei kosala yango eza commerce te. Résistant azalaka mandia te, résistant azalaka mandia te. Moto aza na kati ya résistance akozala mandia te. Soki moto aza résistant aza mandia, cela veut dire osala aventure, osala théâtre. E bacongolais bamemi bino na baélection une fois, bayeni bamemi bino deux fois, baye bamemi bino trois fois, et maintenant balingi bamema bino pour la quatrième fois. Bandeko na nga, ata kutu moto aza bolole ti na niveau moko zéro, akokosa ndenge wana. Botala situation eza na kati ya mboka na biso. Félix mwana Tshisekedi andimi baaccord ya Lemera, azwi Museveni, apesi secteur nyonso ya Est. Donc Museveni azwa province orientale mobimba. Donc province orientale ezali le même superficie que la France. Bato bayebi yango te, eza monene ndenge moko na France. Province orientale eza même superficie na France. Museveni azwa yango, ekoma ye, parce que ntango bamoni troupe ougandaise, baprovince na biso, bamoni bango na Isangi, bamoni bango na Baye, bamoni bango na Aketi, na Isiro, na Buta, on parle pas. Sikoyo bazomona bato bakɔtaki na Bunagana. Biso tu tomonaki bakɔti na Bunagana. Sikoyo depuis bakɔti na Bunagana, basali banda Bunagana ti na Baye, ekozala 800 km. Donc moto akɔtaki na Lille, bamoni na Marseille. Mpo bocomprendre, bino bato boza koto, moto akɔti na Lille, auti Belgique, akɔti na Lille, après quelques mois après bamoni na Marseille. Sikoyo yebisanga, babotoli biso mboka te? Babotoli biso mboka. Mboka wana eza na contrôle na biso te. Tout oyo bomoni ezoleka na télévision na Kinshasa eza lokuta, tout sans exception. Je mets ma main à couper, tout eza lokuta. O bavandisi bagénéraux, baofficier, baosolola, lokuta. Bato wana nyonso bomoni bango kuna, ce sont des commerçants, baza na service ya Kagame. Oyo bobengaka bango bagénéral na bino wana, baza bacommerçant. Yango biso CCDP na jeunesse tozwaki initiative moko le 25 juin. Le 25 juin oyo tozokota ya mois prochain, toza na conférence moko ya jeunesse. Tozobenga bajeune nyonso tu e na bandeko nyonso. Toza na bainvité oyo bokomona bango: Patrick Mbeko akozala, Kerwin Mayizo akozala, na ndeko na biso Patrick Mboyo, ye mpe akozala. Toza mpe na ndeko na biso moko, bokodécouvrir ye, kombo na ye Ikomo, ye mpe akozala. Aza kaka bato oyo mitu esalaka, bavandi na mboka oyo toza nango libanda. Donc Patrick Mbeko akouta Canada, akoya mpe akoanime journée wana ya jeunesse. Donc ezali organisé na jeunesse. Baye kocontacte biso CCDP et tozwi yango. Maintenant tozotravaille sur yango. Ekozala le 25 juin. Donc totie déjà date, tokopesa bino adresse. Boyano tosolola masolo ya Congo. Question oza nango, soki oza na problème moko boye, ainsi de suite, boyano totuna yango, kotuna baquestion. Journée wana, bakerwin bakozala, Patrick Mboyo, Patrick Mbeko na ndeko na biso Ikomo. Ezali le 25 juin. Ezali kaka mpona kosolola biso na biso bacongolais. Ezali journée moko ya jeunesse. Tobosani mpe te, le 4 oyo toza na manifestation na Bruxelles. Ndeko nyonso place azali, tokutana le 4 juin na Bruxelles. Eza manifestation oyo eza organisé par biso barésistant mpona koempêche makambo ebele oyo bato bazolinga basala biso eza na Congo. Biso moko toza na possibilité ya koluka bato batie biso na bacondition oyo toza nango lelo. Au lieu bapasse par Rwanda, au lieu bapasse par Uganda, biso tokoluka bango, biso tokosolola na bango, basolola na biso moko ke tosubir humiliation na part ya Kagame et Museveni. Bakondanaki Museveni na 10 milliards de dollars. Il fallaki baindemniser bandeko na biso bakufa na Kisangani. Mais Félix ayebisi Museveni kopesa mbongo wana te. Lokwa bino bopesi ngai cadeau ya pouvoir, mbongo wana kopesa yango te. Sikoyo le même Félix alingi asanctionne Rwanda na Uganda. Nazo comprendre te comment lokuta ndenge wana ekokota bino bacongolais. Est ce que mwana Tshisekedi vraiment aza na pouvoir ya kosanctionne Kagame na Museveni? Ye atambolaka na bamoyen na bango, sécurité na bango, tout ya bango, akosanctionne wana nini, à part kaka lokuta soko ye na internet na ndenge aleka na télévision? Yango moni, bandeko, toza na problème moko très sérieux na mboka na biso. Soki ba Congolais baza ko se comporter kaka ndenge tozolekaka na ba réseaux sociaux. Ba, nga, moi je ne comprends pas comment moto akozala mokolo azo raisonner bien mais osala makambo oyo eza digne te même na miso ya bana na ye. Parce que oyebi moto to akopesa conseil ekokota yo te, mais mwana mwana oyo oboti soki avandi so apesi yo conseil wana, eza conseil eleki baconseil ya bato nyonso. Soki biso bacongolais tozwi makambo au sérieux, bato oyo bapesi Museveni na Kagame pouvoir wana banyokola biso lelo, baoluka biso, baoluka biso te, parce que bamona biso toa sérieux te. Komona bavideo ezosama na baréseaux sociaux, moto aza koaccuser moto na place asali eloko moko te. Namoni bato mingi batindeli nga bavideo o soki Sokoko alobi ke concert nde concert ezongi, ainsi de suite. Mais bandeko na nga, Sokoko avandaka, Sokoko avandaka so na Angola. Sokoko alingi azongisa nde concert na Angola, na poto te. Pourquoi boza paniquer? Pourquoi boza paniquer? Combat na biso tozosala oyo eza combat ya individu moko te. En plus, moto lokola Sokoko, bomonani na réunion nini? Bomona déjà Sokoko na manifestation? Je me souviens le jour qui encore, j'ai oublié son nom, petit moko ya théâtre akufaki, son nom c'est Kisa, banda ova na Kitambo, Pululu. Ah ouais, Pululu. Ntango mwana wana akufaka, comédien wana, ntango akufaka, nafandi, namoni collègue nanga moko na Kinshasa abengi nga, abengi nga appel vidéo, ayebisi nga bi: "Ah Odon, nabaloli caméra na nga, tala moto ozomona kote kuna, aza 10 mètre na nga." Nga nami nazomona bien te. Atuni: "Ozomona moto wana te?" Nabi: "Te, nazomona te." Abi: "Otala ye mpena bien." Nabi: "Te, nazomona moto yango te, pesanga kaka explication, moto yango nani?" Ayebisi nga bi: "Omoni moto avandi, toza awa na hotel Rota, toza awa na club Rotana." Rotana, parce que Rotana esalami nsima. Nga abi: "Toza awa na Rotana, moto avandi ya 10 mètre nanga eza Laurent Sokoko." Natuni abi: "Bon, azalaka mpe na Kinshasa?" Abi: "Bien sûr, ayaka na ye, ye wana Sokoko oyo kaka ye wana." Moto azolakisa ngai, camarade na nga mada, azalaka kuna, aza mpe mwa mokonzi na bamakambo yango kaka kuna, mais c'est mon ami, nayebi ye depuis kala, aza camarade oyo nasengaki te, parce que nga nasengaka motu te, nadépendaka mpe na motu te. Ayebisi ngai: "Tala Laurent Sokoko ye kuna, ye namoni bato ya théâtre na bachroniqueuse, bachroniqueur bazoya kabela bango mbongo mpo babwaka ye, ye wana." Ngalabi: "Bon, ayaka mpe Kinshasa." Natuni ye na bi: "Explique ngai banani baza tout autour na ye, équipe oyo ezotambola na ye." Ayebisi ngai bi équipe oyo ezotambola na ye eza bato oyo bazalaka na Zoe. Ngai bien: "Bon, donc aza moto azoe?" Abi: "Oui, effectivement, aza moto azoe." Nabengaki Placide de Jésus, nabengaki Aigle Jean-Claude et nabengaka mpe Patrick Chibango, si je ne me trompe pas. Nabengaka au moins trois personnes, nabeteli bango lisolo yango. Après eleki nango. Omoni na etumba na biso toza nango oyo, soki oyebi koprotéger carré na yo te, réseaux sociaux lelo ezali, moto mosusu azoya kofingo na réseaux sociaux, soki okutani en face, baza en face, ofingo te. Yango omoni eza baerreur mosusu personnellement nga nasalaki na vie. Oza kos'afficher na moto mo efalaki pas, parce que tout le monde as'affichaka na ye te. Moto soki alinga détruire yo, akolinga alakisa bato kenga na moto wana. Tozalaka komba na biso, toyaki kosala yango, eza place moko toyaki kosalaki amitié te, ezaki idéologie. Na idéologie, master azalaka te. Omoni bamusulman, so okoti na kati ya mosquée, ata oza musulman, okoti na kati ya mosquée, oboyi kolongola basket na yo olati to chaussure na yo, moto akomenacer ezaka camarade no boliaka nde botambolaka na ye, parce que baza na idéologie moko ke awa na kati ya mosquée tout le monde akota pieds nus. Mais bakongoli toyebi yango te. Résistance ezalaka moziki te. Résistance, soki olingi kobeta masolo ya motu to olingi koaccuser motu, olie oya na bapreuve, yo oye na maloba. C'est ça un Congolais. Depuis vieux Ngwanda akufi, moto akomi cible ya bainsulte ya kofinga eza Odon, parce que liboso ezalaki vieux Ngwanda, liboso ezalaki vieux Ngwanda. Depuis vieux aza lisusu te, akomi moto malamu. Sikoyo Odon nde sikoyo akomi cible. Non, bato bayaka kofinga baninga na bainternet, nga nalingaka moto aya kofinga nga, totelemi nga na ye boye en face, par internet. Soki olingi ofinga nga mpena bien, na remercie, na félicité mpena koza mobali, telema na nga en face boye, banda kofinga. Nasi ntango mosusu bakofinga mingi bomona internet oyo ezali so te. Tozosala komba moko eza makasi. Combat vraiment eza makasi. Yango nde soki oza moto okokaka nzala te, oza moto ya bisengasenga kokota makambo oyo te, osopa bulu. Ngai so nazalaki faible en esprit, mbele bapie façon bato wana bautiliza baservice na bango bapiege nga ndeko, façon bato wana bautiliza baservice na bango bapiege ngai mpo baya koexpose nga na public. So nazalaki sans esprit, nazalaki lokoso, nazalaki flatteur, mbele nge eza scandale, mbe momona ebele. Mais nayebi eloko nasalaka. Ennemi oyo tobundisa, nayebi ye très, nayebisi bino vraiment, nayebi ye très bien. Peut-être moto akoleka nga papa Honoré boye loko azali sous vivant te. En tout cas nayebi ye vraiment, nayebi ennemi wana très bien, nayebi comment ennemi wana azofonctionne, nayebi ndenge nini ennemi wana azobeta bacarte na ye mpa bapoliticien na ndenge azosakana na bango. Raison pour laquelle bomoni chaque fois soki baye na théâtre baélection na bango, ngai nayaka deya koprévenir bino mpe nayesa bato ke biso tokoya te na makambo elekaki. Bomoni menace nini CCDP ezwaki, surtout nga nazalaki na 4 mama moko banda obenga nga, bazofinga nga kutu, mosusu kutu banda obenga nga azolela. Mais na bango nyonso 4, motu moko kaka nde azongela nga mpo asenga nga pardon, parce que nayebisaka ye na abi na okota aventure wana te. Félix, ntango bomoni Félix abandaki kotanga, alobi: "Non, j'ai retiré ma signature", ainsi de suite, video bomona wana. Mais bato banda ofilme ezalaki baservice secret rwandais. Est ce que bakongole boyebi yango? Bato bakomaki texte wana oyo Félix atangaki, "J'ai retiré ma signature", ce sont des Rwandais. Bato bakomaki yango, Biselele Before oyo azalaka mingi na Félix, aza conseiller na ye soki na domaine nini nayebi te, aza Jean Paul Kagame. Mais Biselele abanda ovanda na ndako ya Tshisekedi, abandaki kolia na ndako ya Tshisekedi ya Bruxelles, abandaki koya kotala Tshisekedi, mais azalaka na Rwanda, aza mpe moto ya Kagame. Before Biselele Fortis, bato mosusu bazolela. Namonaki kutu mama moko atuni ngo: "Pourquoi Félix akosala biso boye?" O bino bozomona mwana wana na nzoto na ye ke Félix, mais na kati na ye aza Kagame. Félix aza agent, azalaki agent bato wana depuis kala. Kaka bakongoli nde boyebaki yango te. Soki otunga na bandaki koyebisa bino pourquoi bandofinganga, bandofinganga parce que boyebaki na eloko te. Ennemi oyo tozobundisa, omoni, soki olingi obundisa moto bien, il faut oyeba moto wana. Même boxer so aza makasi, avant mata na adversaire ne na ring, il faut atala bavideo na ye, atala bakomba ya moto wana avant ke obunda na ye. Bakongole boyebi yango te vraiment. Donc osala yango kaka bavideo na loyenge. Or bato wana baza na baexpert, baza na balaboratoire na bango. Chaque fois bino bosala babiloko na baréseaux sociaux, baétudiaka yango, baétudiaka yango. Nga ntango nazomona bacongolais bazozwa Soriano, de son vrai nom Soriano oyo bino bobengaki Katumbi, akomi opposant, zwi mpe bacongolais mpe bakosoutenir ye, nalelaka, natunaka: est ce que bacongolais bazomona to baomona te? Nalelaka. Akomi mpe opposant, akomi mpe na bato ko. Donc kaka mbongo na bino moko bazoutilize bino, kaka na mbongo na bino moko. Bato wana baokipe biso, baza na bajoueur na bango, baza na bacarte, baza na bacarte de réserve na bango ebele oyo bazofaire fonctionner nango. Donc bino bozopense 2023, bango déjà baanticipe, bakomi déjà na 2028, ntango mosusu mpe 2030. Bango basalaka déjà baprojet ba long terme. Nga ata naza te, mais staff ekotikala, bakocontinue. Bana babotamaki na 2000, 2001, lelo baza bamajeur. Misusu babotamaki na Congo mais baza ya bino te, lelo baza bamajeur. So tokomi na 2025, so tokomi na 2030, bozomona teke esili, esili. Et maintenant bacoopérateur économique ekomi batuti, bainvestir, bapesi bao bambongo. Mosusu azwi usine ya Maluku wana, kala mingi te bazolance yango, ezodémarre. Baza na Bakongo, baza partout na Kasai, bazwi basecteur, bazwi baterrain, bazwi baterrain, bazotya sikoyo bausine na bango, bando fonctionner. Kongola bazala koteni occupation ezochasse bana mboka na mboka na biso na mabele. Baimpose bino nzala, baimpose bino système moko bino moko bocomprendre yango te. Bazwa bakino, bapesa bango masque de vieillesse. Occupation elatisi bakino ya teni ya sika. Donc soki otala obi oyo avanda na Kinshasa, moto aza na 40 ans, mais bapesi ye face ya moto moko ya 65 ans. Pasi ezali, nzala ezali, moyen osala eza te, moto akomi na pasi, bapesi ye masque de vieillesse alati. Soki okomi na Kinshasa, eza na baservice secret oyo efonctionnaka na barond point ya minene ya Kinshasa. Est ce que bakongole bayebi yango? Na barond point Victoire. na bangaba na baipen na badelvo na kitambo magasin bazocircule batalaka population batalaka bato nde baoleka so bamoni yo suspect bamoni ozalaka te bakangi yo soki olakisi carte d'électeur na yo bayebi baserie ya bacarte d'électeur bayebi ke oyo ebimaki na 2015 oyo ebimaki na 2016 bayebi bakocontrole yango est ce que boyebi yango eza na baescadron de la mort oyo ezosala boulot basale boulot ya koelimine bato baenlèvement ya kobomaka bana basi ya kobomaka bajeune boyebi yango te felix akokosa bino bato baoleka na tv baobetela bino masolo ya est problème ya kongo ezaka est te eza partout olie biso bato toza libanda biso bato tozwi mwa quand même conscience biso bato bazocontrôle biso te à 100 tomeka quand même kozala focus na makambo yango non moto ayebaka nyonso aza te toyaka kaka kose complete nga ntango namonaki komba sokoko ekomi à la portée de tout le monde na diaspora nayokaki mawa nayokaki mawa balakisi bino mwana ndeke na soriano bakangi foto esika moko o oh. mais hippolyte kanambe na katumbi babanda kokutana mingi na tanganyika te banda kosala babarbecue ensemble bino nde bomoni bango na télévision mais bazalaka na bango mwana ndeke bazalaka na bango na kanambe nani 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 oyo nani hippolyte na soriano de son frère no bino kobengaki katumbi nani akoki kondima ke félix abanda kokutana na kanambe koleka mende félix félix abanda kokutana na kanambe trop koleka meme boshab koleka meme kimbuta félix atikaka jamais ozala na bino Tshisekedi akufa membre ya PPRD. Ba Rwandais nde bakundaka Tshisekedi. Bapesa 800 000 dollars na matanga ya Tshisekedi. Toki okufela Ngwanda wata. Vie tokufisaki, vie akufaki. Okai bapesi biso ekolo eloko, rien. Ndeko, soki ozobundisa ennemi, faut oyeba ye. Ngai ntango tobandaki kosala bamakambo na biso wana, ntango tozalaki chaque fois bapesa biso bacours, nabandaki trop kopose baquestion, même papa Honore. Chaque fois ezalaki soki tosolana il faut natuna nde ba question. Ti moko mosusu ayebisi nga bi ah nasepelaka nao parce que oyaka chaque fois kopose nga ba question ba sous question mpo oyeba makambo ebele. Natuna ye moko mosusu na bizie comment bokomaki ti na point ya kokoma na niveau oyo ayebisi nga bi te odon ezalaki oyo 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 abi ah bon ezalaki nde boye ok nazalaki na ex ambassadeur Britannique moko azalaka na Congo mais alongwa. Aza déjà azwa déjà pension papa. Nakutanaki naye na nzela ya ndeko na biso moko ya mwasi nde akutanisaki nga na ye azalaka na Angleterre. Biloko papa biloko mundele wana ayebisaki nga esalaki nga mawa. Esalaki nga mawa. Ayebisi nga biso kotie vraie pression toko traiter directement na bino ba congolais que to passer na ba sous-traitance oyo biso totiela bino kuna mais malheur na bino boza sérieux te tozo contrôler ba video na na internet tomona te comment toko approcher bino boza lokola bana mike tozomona ke mpa na bino ndenge moto ya mayele aza te en plus epa na bino tomona ke moto so aleki azobaka aza mayele tokoconsidere ye te En plus bino moko boza bolingi mbongo mingi. Yango moni tozolinga no totraite na bato wana mais soki bozwi conscience makambo oyo osila botala bato basala bavideo libanda babundelaka mboka botala surtout ngai oyo nde namoni makambo en plus bato bayaka chaque fois koyebisa ngai o oh, papa ndeni bazoloba makambo mpo na yo odo ndeni yo ovandi calme ndeko bino bato bobengaka nga mpo na biloko wana botika s'il vous plaît o oh, bayebisi soki okendaka na ambassade mais tozoyoka yo te bayebisi soki oyo olingi oboma na bapoison mon frère ma sœur bino moko mpena ndenge boza wana soki moto ayebisi bino ke odon azwaki poison alingi aboma moto yo moko kosala analyse tomona te keloko eza lokuta so bayebisi bino ke non odon akendaka na ambassade bakendaka bapesaka ye mbongo ngai fo naya na video na se justifie yo moko mpenza ntango ovandi etanke moto omona te ke eloko oyo moto akosala yango te to bakoseli ye il faut oya epa na nganga napesa réponse c'est ça tona problème sérieux bino banda boyebi nga na komba oyo boluka eloko moko bino bokomona bakanga nga nango naye kowanga nango na public to naye kose justifie soki eza botyango na mesa ndeko Binemi oyo tobundisa nayebi bango, bango mpe bayebi ke nazalaka, bayebi nga na kati ya bafiche na bango, bayebi baza na fiche na nga, bato wana baza na batiaka na code ya RIP, retour interdit au pays. Mosusu akoki kozonga me bakopesa mbongo ta kozwa eloko te akotraine ti akomi mpiakere. Basala yango bato ebele, boyebi. Moto akeyaki osala jalelo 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 ntina suka nango akomobamba chaussure na yaki nango boye. Depuis nga naye na kati ya makambo oyo eza vantard te, nalinga mpe kolobela mingi mwa te parce que eza langage ya baorgueilleux. Mais nga da na bisa 20 000 euros ya nga na poche ya nga moko ya moto te, na investi na makambo nazwa mpena mpe 30 000 natie na makambo ya nga moko ya moto te. Ntango babotola nga baboutique na nga na Victoire na 2011, bakangi nga 3 boutique na babiloko nyonso na kati, bakangi na bato ya misala, nazongisela nga mbongo na nga nani? Nazongisela nga mbongo. Moto mosusu aye na komba okolia na komba oyo, mais moto mosusu na komba ainvestir na babiloko ne moko. Ntango namona kokende ba kotambola partout, koleka partout, nano opesanga moto te. Moto mosusu na vie na ye ayebi nde basengaka te. Ngai nakoki jamais koflatter moto oyo Nzambe asali lokwanga, jamais, ata oza na bamilliard, parce que nayebi nde balukaka. Flatterie eza na kati ya makila eza te. Soki boyoki bato bafingi nga, eza conseil gratuit na bandeko nyonso boyaka kotuna nga baquestion e mingi, bomoni nakomi répondre bino méchamment parce que ekomi trop. Soki oyoki motu moko afingi nga, soki oyoki basaleli nga video, na place boya kotunaka nga, bokende kotunaka bato wana, botunaka bato wana. Ngwanda babandaki mpe kofinga ye, batraitaki vieux Ngwanda de tous les noms des oiseaux. Ngwanda azalaka esu te. Biloko Ngwanda yebisa so akosa nani lelo na bakongole banda ofinga vieux Ngwanda, koleka lelo na video alobaki Ngwanda anda okosa bakongole. So aza bima atombola mosaka. Soki bomoni moto afingi nga to aye kofinga CCDP, boyaka esi kotunaka nga te, botunaka mpe biso na CCDP te. Bino moko bokende koyebisa moto wana, prouve biso biloko oyo ezoloba par rapport ya bandeko wana. Biso na CCDP, ntango makambo elekaka na ya concert wana le 28 février ya Fally, ntango ekoma makambo ya baavocat, bakanga bato ti boyebi ke bakanga bato wana. Ntango ekoma makambo ya baavocat, toyokani, tosali réunion téléphonique. Ngai nazalaki na réunion wana te, mais moto aparticipaki na compte na biso ezalaki ndeko Bobo Congo. Ye moto aparticipaki parce que ngai azalaki malade. Ntango ekomaki ke tofutela bandeko na baavocat, tout le monde bakangaka téléphone. Biso CCDP nde tofutaka baavocat wana, tofutaki bango mpona nini? Il y a d'autres personnes, ntango balibérer bango, babi no tokota na CCDP na biso. Bango mi non, bokota na CCDP te parce que okóma redevable na kati ya CCDP. Tosali yango quand même kaka mpo boza bacongolais, boyebi makambo ya Congo, bokende na bino. Nayebisa bango bazali bandeko na bazali. Ntango CCDP abimisaki mbongo mpo afuta baavocat, mbongo netaki na ambassade. Siko bato oyo kutu balandaka bato, bafutelaka bato baavocat soki moto aza na problème, soki contribution biso opesaka, biso nde baza koaccuser. Mais bato oyo bakangaka telefone, baoyamba te po bato bakanga batelefone, bakanga mpena. En plus j'étais vraiment malade e bandeko wana, bandeko na bango bakomaki kotianga pression. Moto azobengo na telefone, abandi kofinga ke ndeko na nga so barefouler eza na motu na yo. Biloko mosusu tokoka koloba ngo te, kaka mpona protéger combat. Premier confinement, nazwi voiture, nabimi na butu. Ndeko wana azolela bino, ndeko na biso, soki batindiki na Kinshasa, totyango na motu na oton. Nazwa voiture ntina kei na immeuble ya ndeko wana, esalemi moins 11 km. Nakomi kote azalaki, nazalaki vraiment malade, nakokoka même pas kotelema na sala effort. Nakomi na sa immeuble nde nabi kitanga na ye, tosolola, ozala calme. Oyo ngai na obima na libanda te parce que mbila aza libanda. En plus premier confinement, bino nyonso boyebi nde ezalaki. Nabi nga nasali 11 km ti place oyo ovandaka, oboyi tosolola, mais oyo esanga na ya te. Na tourne sur voiture ntina ye kozonga ti biso moko tobimisi mbongo na caisse ya CCDP, topesi avocat. Avocat moko azali ntango mosusu mpo aolanda nde na koloba, bango nyonso mpe bayebi ye. Tomona ata retour te, mais tosalaki yango kaka mpo eza makambo ya Congo. Sikoyo pourquoi bato baya koboyisaka CCDP? Pourquoi? Tozalaki na projet ya balivre yango, balivre yango oyo lobi tobanda opération balivre. Lobi tokokende kotika yango place moko boye, bokomona kaka video. Tosala yango lobi ntina ba 19h 20h, je pense que bomona video na ligne. Toza na babouquin yango oyo. Parce que il y a quelques Congolais oyo bamekaki quand même kocontribuer, ata bato bapesa mingi te. Biso mona sisili mpe toinvestir na compte na biso balivre yango oyo tokotika yango lobi, bokomona bilili. Opération balivre oyo, bato babundisi yango, bato babundisi yango banani? Bacongolais oyo mpe basalaka bavideo. Mais tozosala yango mpona intérêt ya Congo. Touti kosala, touti tozalaki convoqué le 12, le 12 mai uti oleka na makambo oyo elekaka na 2019 ya Félix. Soki boyebi te, nayebisa bino yango lelo. Touti komona juge. Avocat na biso ezalaki maître Tamba. Botuni bino, bato kosolaka na ye. Tant tokomi kuna na makambo nga nayoki, nazalaki somo. Nayoki nabi, mais comment bakongoli bakoyinanga ti jusqu'à ce point? Bato oyo tozalaka na bango jour wana, badégâts nyonso esalamaka jour wana, comment bato babanda kokoma balettre kuna, babake nga moto nasali? Nazo comprendre bacongolais te. Et puis mondele alobaka ne véritable ka baninga na bino nde babiki eza yo. Pourquoi nde mwana sikoyo bato wana baza na Félix to bana biso? Chance toboyaki kocommuniquer yango. Totomona juge, ezalaki le 12 oyo, le 12 oyo, le 12 mai oyo toza lelo, soki le 29. Totomona juge, ezalaki le 12, le 12 mai. Toboyaki kocommuniquer yango, toboyaki koloba yango parce que tongai tomona bavideo ya bato nde tomona na convocation. Tongai tomona bavideo ya bato, tokei na biso calmement, biso mo togérer na kati na biso ya CCDP. Sikoyo tona procès na Félix, na Félix ye moko. Mais likambo yango, biso te tozalaka. Boyebi ke ti lelo nasinyaka, depuis 2019 ti lelo nasinyaka, nasinyaka ti lelo na mbila nasinyaka. Sikoyo fona leka na malolela, tokomi kuna, Félix moto aza na nsima eloko wana. Mais toboyi kocommuniquer yango mpona nini? Okoya kopesa bato mosusu basoi-disant combattant discours. Moto akoya asala bino video mpo alobaki boinventer yango. Mais moto tokendaki ni avocat, tokendaki, ezalaki maître Tamba. Botuna ye, ezalaki le 12 oyo. Toboyi na soki acommuniquer yango, tobi togérer biso mona CCDP. Ndeko, soki ozobundela mboka, soki omoni ke CCDP dérangeaka yo, soki omoni ke ordon adérangeaka yo, beta biso kara. D'ailleurs to bacamarade te na couloir no, omonanga te, ni na palais na yo, ni na cope mo osalaka. Peut-être ntango mosusu soki obeti biso kara, ose concentre na combat. Ntango soki olibeli mpe mboka, tobetelo maboko na place. Boyaka olobaka tomi toloba basali boye. Nga kutu nde namona bafilm à part papa Honore. Nga siko nde nalandi, namona tu oyo ya komona. Poison kaka ngai, ambassade kaka ngai, nayaki komba basi kaka ngai. Nayebi te nga mpe nani naza bo mpo nazwa mwasi, fo nazwa kaka mwasi na komba. Se kotala nga na miso ya soni kua. Soki olingi motu te, beta ekara. Aussi lotaki boza na baproblème oyo eza sérieux na kati ya mboka, olie bozala concentré na komba na bino, ntango mpe bokoyede mboka. Lelo so affaire esami na Congo, biso seseli mpe ntango mosusu tokotya pena, tokotya pena 15 ou 20 billets ya avion. Toza na pouvoir wana, toza na possibilité, tokotya, tosombi pena 20 personnes billet ya avion, bamati, bakei Kinshasa. Si un problème, tokosala yango. Moni biloko ya Félix, bolanda yango te, akokosa. Félix amuta lokuta. Problème oyo namoni ememi polémique na kati ya internet oyo, Sokoko alobi concert ezongi. Sokoko azongisi nde concert na Angola, avandaka na Angola, azongisi nde concert kuna. Bokipe ye te. Mission ayaki nango mpo adétruire biso, akendaki kokɔta epai ya maillon faible mpo adétruire biso, mais abimisi vrai, vrai, vraie identité na ye na komba na soki akosalaki boye. Ndeko te, o aza ndeko nanga te. Tout Congolais aza ndeko ya tout le monde, mais eza idéologie. Donc le 25, le 4, toza na Bruxelles na manifestation, toza na Bruxelles. Et le 25, toorganiser journée ya jeunesse. Bato bakoanimer yango ezali Patrick Mbeko, Kerwin Maizo, ndeko na biso Patrick Mboyo na ndeko na biso Ikomo. Donc bakoanimer yango, ezala na Paris et na jeunesse ya CCDP, ezala le 25 juin. Donc Patrick Mbeko akoya, tozobongisa da makambo nyonso. Tout, tout ça aussi, ça demande de l'argent. Et même balivre oyo toza nango, tokokende otika yango na Afrique australe, tokotika yango na Afrique de l'Ouest, tokotika yango na Afrique du Sud et tokotika yango na Afrique du Nord et tokotika yango mpe na Amérique du Nord. Ndenge toyokanaki, babuki yango, yango oyo mosusu nga naza nango epa na nga, mosusu mpe bandeko bazaza nango. Ndenge toyokanaki, je pense que lobi tokokende nango déjà na place moko, tokotika yango. Eza pene ebele, eza pene ebele, eza ebele, vraiment eza ebele. Donc lobi tokotika yango mosusu, yango mosusu etikali. Donc tokotika yango. Place moko boye bokomona kaka bilili. To continuer ko lutter. Moto aza moto ya nzala na kati ya makambo oyo ameka kodose parce que nzala na ye eza koaffecte biso nyonso tu. Moto aza moto ya lokoso ameka kodose parce que lokoso eza koaffecte biso tu. Biso mosusu toyebi nde basengaka te, toyebi ndenge okokema nde pa moninga no mobali te. Donc napesi surtout bandeko bayaka kobenga nga mingi oyo bafingi yo kuna olobi nini. En tout cas bandeko, à partir ya sikoyo kaka nde toboyoki nga, botika yango. Nalingi su moto abenga nga na biloko ya ndenge wana te. Soki botalaka nga na soni, mokolo mosusu obengi ngo omona nga mpena physique na nga boye nde natelemi, parce que boye ntango soki omona nga bien te, oyebisi ngo bio. Donc nalingi namono mpena ndenge otelemi. Soki omoni nga ndenge natelemi, ntango soki okemba mo libelo wana, omonaki motu makambo alobaka mpona eza yango te, parce que motu mosusu azofinga oka mpona jalousie. Moto mosusu akoki koleka azofinga yo mpona jalousie. Nga bafinga mama na nga awa, mama na nga bafinga ye awa kaka makambo. Moto azofinga mama na nga na so ozwi mama na nga otelemisi, ozwi mare na otelemisi ye na yo moko, tokoseka osala. Internet epesi moto nyonso to avala ofinga. Nga ntango na mona bato baofinga papa Honore Ngwanda, jour namona bana ya Ngwanda, bandeko, jour namona bana ya papa wana, nayoka mawa. Nabi ah, vieux bafingaka bana nde bango, façon aedikaki bana na ye, bomona bango meme na internet jamais, hein? Ayebaki koedike bana. Lelo Ngwanda aza esu vivant te. Nga Odon nde nakomi mabe, me nga so nalingi motu, so naza na yo na otrahi yo te. En plus nga aza hypocrite te. Nga navandaki na vie Ngwanda ti atiki biso, 50 centime na ye no nalia te, natikali mpe kolia yango te, nazali mpe na besoin nalia yango te. Nalia quelque chose na canal ya connaissance na ye, moto amandata nge pa moto anda akabelanga mbongo, ezalaki plate, ezalaki na Plaza. En plus mbongo yango akopesa nga, nakotisa yango na bafere, nakenda kosala ntina ndenge papa nakotali mabele. Chaque fois baza kotuna nga ndenge osenga te na bino, osengo te, parce que na mobali nayebi nde balesaka mwasi, nayebi nde balatisaka mwasi, nayebi nde balataka, nayebi nde bafutaka tout. Naza parasite. Soki omoni bafingi nga, kobenga ngai esu te ke o bafingi yo olobi nini. Bandeko, esili lelo, nalingi koyoka yango esu te, po bato bafinga nga wana, so botemisi nga na bango, eza butu na moi, eza butu moi. Nazopesa mpe bino baluba conseil, bino bozocontinue toujours kosoutenir mwana Tshisekedi, botika. Félix ateki mboka, Félix ateki mboka. Tu bozomona Félix aosala eza lokuta ya lokuta. Voilà mpona lelo nameki kosuka awa. Nayaki kaka koloba mpona ndenge bazokosa oyo basuspendre rwandais, balingaki baconvoke Karega, ambassadeur ya Rwanda na Kinshasa. Bakosi na bango bino, ezali masapo bazobetela bino na batelevizio. En réalité, sur le terrain, baza na pouvoir wana te. Est ce que boyebi ke James Kabare ayaka chaque week-end na Kinshasa? James Kabare azalaka na Kinshasa presque chaque week-end. Même Paul Kagame ayaka mingi na Kini. Me mokolo ezali, bomona kaka jet privé moko ekweyaki kuna, bota na kati boye, Kagame akufaki. Mokolo ezali, bokanga eloko na yesu bino lelo. Ntango namona biso bino ke famille Tshisekedi baza en connivence na barwandais, famille Tshisekedi baliaka na barwandais, nanda ofinga mawati matin, midi, soir, bato bazofinga nga ozomanke Tshisekedi respect. Est-ce Tshisekedi alingaka bino? Tshisekedi nde abanda omanke bino respect. Tshisekedi Félix lokola na vie na ye ayebaka nde balataka chaussure te, balataka eloko moko te, aprofite ateki Congo mpo abanda olata luxe. E nazopesa bino baluba oyo ya batribaliste ya conseil, botika kosoutenir mwana wana, alingi meme pas bino, alingi bino te. Donc bandeko, journée oyo toorganize ya le 26, ya le 25 juin oyo, bandeko bakoya. Tozolinga vraiment kosenga bakongole eloko moko te, parce que bamosusu bauta mosika. Nyonso wana tozwi en charge, faut toyesa no vérité, kofutela bato ya avion, kopréparer journée, ainsi de suite, makambo nyonso, tout ça demande de l'argent. Tozosala combat, toza na sponsor moko te apesaka biso na CCDP, eza bamoyen na biso moko, biso moko tocontribuaka, ainsi de suite. Donc ekozala mpe malamu ndeko oyo azalaka na idéologie na biso, oyo amoni ke akoki kocontribue papa Odon, bokende na page na biso ya CCDP Info, banimero na biso eza kuna. Soit obengi, moto akoyamba yo, soit okomi inbox na page na biso ya CCDP Info. Soki olingi ocontribue na journée ya le 25 oyo, tokobengisa Patrick Mbeko, oyo tokobengisa Kerwin Maizo, oyo tokobengisa Patrick Mboyo, oyo tokobengisa ndeko na biso Ikomo e na jeunesse na biso ya CCDP, bomona bango touti kofo toforme, bakoanime journée wana. Soki olingi ocontribue, kobenga no nga te, kopesa mpe nga te, eza nango nga te. Okei na page na biso ya CCDP Info. Banimero na biso eza wana. Soki obengi, okozwa moto. Soki okomi na WhatsApp, moto akorépondre yo. Donc soki olingi ocontribuer, même 50 euros, 20 euros, ainsi de suite, non, opesi biso, parce que tosala déjà badépense déjà au moins ya ba 4000 euros ou 5000 euros. Eza dia mbongo ebele tobimisa na caisse. Donc ndeko mpe alingi quand même azongisela biso mwa quelque chose, ekozala bien. Mais pas odon, kobenga nga te, kokomela nga mpe inbox te, koluka mpe nga te ke olingi napesa eloko bo te. Soki olingi opesa, oleki ka place na lobi, parce que eza mbongo ya odon te, eza mbongo ya bacongolais. Donc soki olingi oaider biso na journée wana le 25, parce que makambo ekoloba wana ezaka makambo ya Congo, ezalaka mpona intérêt ya Congo. Donc voilà. Donc nga nalingaka moto apesanga te, nalingaka mpe kokumisa motu te mpo moto akokabelanga. Nono, nalingaka te, parce que nalingaka jamais kokóma esclave ya motu, parce que soki okóma esclave ya motu, esisaka motu valeur. Et voilà. Donc mobali faut aluka na motoki na ye. Yango moni bafélix tellement aza paresseux, ti akei kozwa mboka, apesi yango barwandais na baugandais, mpo ye alataka baberluti, mpo alataka bachemise ya bien, mpo abanda olata bamontre asere, alakisa bino. Osino te, eloko wana okoki kosomba yango sans oteka mboka. Yango moni Félix azwi tous les chômeurs, tous les chekouleurs, bamiyibi nyonso, bato bato mpe bakotelaka basi mabala mingi, bagigolo ya bato wa, azwi bagigolo nyonso bandaki kotraîner lelo pa, amemi bango kuna, basombi bandako, basombi bavilla. Sikoyo na Kisasa yango kuna mpe nayebi te, bana basi bazalaka na Kisasa, bomeka mpe kopesa bato wana sida, mpo ndenge bakomobimabima bino kuna, bokabela bango mpe maladi, mpo ezala mpe kaka bien. Po moto soki ateki mboka, aza moto bapesaki su valeur te. Voilà mpona journal lelo. Na soki awa tokocontinuer etumba na biso ndenge tobundelaka toujours mboka. Mabele batekaka yango te, mabele babundelaka yango. Moto aye na ndako na yo, abomi mama na yo, azovioler bandeko na yo, okoki jamais kobenga ye mon frère. Moto soki akoteli na kati ya ndako na bino, abomi déjà bandeko no mosusu, okoki jamais kokende ovanda na ye mpo bosolola. Moto soki déjà abotoli bino mabele na bino, moto wana bayaka kobotela eloko wana par la force, bakenda na bango na négociation ti. Yango nde tosenga ba tout Congolais olata colère, tout Congolais ozwa conscience. Mboka ekei, politike esoma na mboka eza lokuta. O télévision, ministre, ministre moko azalaka kuna te. Soki ministre intérieur azala na mboka na, pourquoi badémissionnaka te? Soki ministre ya Défense azala na mboka na, pourquoi badémissionnaka te? Soki bapatron na baservice ANR, DEMIAP, mosala yango ezala nga nde osala na DEMIAP wana avant na nde osala kuna. Soki kaka motu moko akufi ya pamba, même na Lubumbashi, loba akufa na hôpital nono malade, oyo babetaki motu moko ya masasi, oyo batiaki motu moko, nazongisa bino ntango nga na nde osala kuna, soki kaka ata motu moko apamba, batie ata mbeli kaka na Kindu, rapport wana soki ekomeli bino te, lobi directeur ya renseignement aza na demande d'explication. Mona mpena azotranspirer, aokima mbango. Commandant ya Ops azotranspirer, azokima mbango. Mais lelo nazoka bamilio ya bacongolais bakokufa, moto azozala inquiet aza te. Après mboka ndenge wana, bozoloba te boza na baservice. Baservice na bango kaka eza boluka odon ake wapi, mikolo avoyage wapi, mikolo azoliela nani, mikolo azofréquenter nani, boluka mikolo avoyage te mpo ya voyageaka aire moko, boluka nde baservice na bango. Yango wana kotoyesa mosala. Nga ntango ndo osala kuna, ezalaki o motu moko batie mbeli na Mwanda, il faut toluka moto atiaki mbeli, kombone nani, avandaka wapi, aza na famille nini, aza tribu nini, aza ekolo nini. E na kati wana soki bandi korepérer, bon, tribu boso asimbi mbeli abomaka moto facilement, tribu boso asimbi mbeli akotyani moto te, akoganga kaka tiki. Biloko wana tu totangaki yango, baservice ya renseignement eyeba yango. Mais mpo na biso na comprendre te, oyo bape o service ya DEMIAP. Ah bon, DEMIAP ezalaka na mboka wana? O un service spéciaux. Le service spéciaux, mosala yango eza nini? Tous les églises wana eza na kati ya mboka wana, eza na kati ya service spéciaux. Bo service spéciaux esalaka nini? Moto azomisa bato na biloko na nzoto, moto azomelisa bato bamai, moto azotekelaka bato biloko. Service spéciaux, mosala nango eza nini? ANR eza nini? Agence nationale de renseignement, mosala nango eza nini? DEMIAP, détection d'activité antipatrie, mosala yango ezodétecter banani? Edétectaka biso bato toya libanda. Charles Okoto apesa bambororo 6000 passeport ya bacongolais, bakota nango na Congo comme bacongolais, na bachameau na bango, na bangombe na bango, baye nango na Congo, bakendaki kozwa yango na ambassade ya Congo na Uganda. Moto apesa bango bapasseport wana, Charles Okoto. Ndeko, twana mosala ebela osala. Soki olingi Congo, zala na makambo ozwango sérieux, ozwa malamu mingi. Allez, babutu malamu. Natiki bino. Le 4 tokutana na Bruxelles, toza na manifestation monene. Et le 25 toorganiser journée ya jeunesse. Oyo Patrick Mbeko, Patrick Mboyo, Kerwin Mayizo na ndeko na biso Ikomo e na jeunesse ya CCDP. Bokomona bato toforme déjà na kati ya CCDP, bajeune na biso. Bomona journal nde bakoanima yango, ekozala malamu mingi. Alebutika malamu, nalingi bino nyonso to mingi. Bye bye, ciao.